Mokili soki omoni zoba yo oleka na TV azoloba bozoba alors tokolobele mpe zoba po arépondre ye. Bo comprendre degre mitu na bino place ezokoma. Zoba ba répondaka ye kaka na buzoba. Donc soki zoba osali buzoba tokoyo répondre mpe na buzoba. Alors silence. Koloba eza nini? So omoni chanteur moko aya wenge et après alongwe akomobeta lisolo ya minerval seke aa ba critère ya wenge te. De mosusu bazwaki ye aza na motema dogodogo akoma lokola basongolo bazali ntango mosusu aza na esprit aza na motema ya patience te. Oyo basolo na orchestre lelo lobi mama maso na podium bando oyemba ata kutu lesa yango na société. Site F moko Afrique Info avec Franck Semai Kiyanda Nkala twende podium akomata na podium oyembela oyemba condition ya banda faut yeba répertoire na biso tout et en plus faut yeba bachorégraphie na biso tout. Soki ozotatone nango donc obanda kozela oyo ayebi aza nano ozoyekola yango tolobaka ke na les écoles de formation. Donc ntango baozeliso wana eza te ke bouti mikolo euti ocircule nini kera wenge kera yema mpo nini bando oyema mabe moto mosusu otie wana aobeta nini monoko yoka te otie wana torecrute ye otuni nzembo oyebi otala aobeta monoko ntango otie oyemba yo moko. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site F moko Afrique Info avec Franck Semai Kiyanda Nkala twende X Pass Marandura Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie. Restaurant L'Orangerie kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala. Poulet au makala suka nelengi. Basuki wana te. Olingi kolia bio yaka mbangu na restaurant L'Orangerie na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo nyonso ezali kote masanga kutu bosana e mpo nyonso ezali ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuni nga adresse eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Et bongo chaque samedi la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Je vous aime, je vous adore, tout de vrai de Glolang, la méga star de la presse congolaise. Je vous salue à cette branchée, ce côté sur Afrique Info. Là, tout va biso, s'abonner à chaque mois, je vous aime, je vous adore, tout vrai de Glolang. Nous sommes déjà mardi, hein, mardi, nous sommes à la Samba Père Rep en coulisses avec le poulain de Werrason, on va en parler avec. Et si on a eu le temps de trouver quelques gens qui sont ici à la Zamba Playa. Je profite pour dire merci Maïdé à la caméra, merci à Tonton Lusanga, courage à toi. Merci à Lebon Jackson Banoka, merci à Willy Michel, le véritable code, Jojo Ngonda, Emel était avantageuse. Merci aussi à Gauthier Mascotte, l'homme des ingénieurs de banque, Mamie Méline Zemba, tous Pépélé, désolé à mon agence privée. Merci aussi à les Dynamo, pour aussi à Fabrice Nseka, les boss américains. Merci aussi à Maman Lolo, Loris congolais. Sans oublier bah, les sponsors officiels de Afrique Info. Noël Okito, je te salue. Bah, vraiment, sur la langue, je vous aime, je vous adore. Partout là vous êtes. Il y a Johnny Moussunga, il y a Sylvie Mbembe. Tellement, tellement mingi. Yango naza Zamba Playa, les amis de les fidèles de Werrason, les chanceliers de Werrason, les Nzoyi, tout le monde, moi je vous aime. Nous sommes à la Zamba Playa. Si Dieu fait grâce, on va interviewer quelques gens qui sont ici à la Zamba Playa, quelques musiciens de Werrason. Tous par rapport à la répétition formidable, formidable et c'est pour bientôt parce qu'après la mort de Yanki Mpuya DT, nous avons quelque chose déjà, la répétition est déjà normale. On est là à la Zamba Playa, on va interviewer quelques musiciens qui sont ici à la Zamba Playa. Si Maël aza na ngai vraiment nosenga tomata podium tosaka mosala podium babenga yango mingimingi podium tosala plaisir ya Jojo Ngonda email ata avantageuse. Bato so balingaka biso, nga mpe nalingaka bino, nalingaka vraiment bino tellement mingi parce que bayebi de savoir ne ment pas comme on dit. Maestro, félicitations à toi Fabrigas maestro métier noir. Là tu es en Angola, concert kitoko makasi. Ah, chief na biso déjà aza awa, chief na biso déjà ye aza awa. Makaba Makaba, bonjour. Bonjour Olangi. Boni? En tout cas, pepele quoi, santé de fer. Awa yo oza chief, awa mo banyungunungu mpo toyoki, toyebi totuna bino babit. C'est comme si bamusicien mosusu basali ebelardo. Musicien moko alongwa te, bayaya tu baza ti. Bamusicien bautaki ba De Gaulle, bazala nanu te, bango no bazala te na Wenge. Bakoma koyemba. Bakoma koyemba, kobanda koyemba eza lokola joueur oye équipe. Soki bapesi yo mwa 45 minutes ya ma, comment je peux dire, 15 minutes ya match, elakisi te kokoti na kati équipe. Ntango mosusu bazomeka yo, bayeba est ce que oza valable, est ce que koservir. Donc bakota Wenge ta. Bazalaki libanda Wenge. Eki libanda. Libanda Wenge ngoloba ni fausse. Libanda Wenge elakisi ke okoti nao na carré te. Ça veut dire que obandaka concert, bande ebandeli ti suka te, osalaka 30 minutes, 45 minutes na le roi de la forêt na podium te. Omoi déjà le roi de la forêt, ntango amataka, soki omati na le roi déjà, yeba ke ebandeli no yango wana. Mais soki oza na baoption mosusu, le roi afongolelaka bato eza ebele, notamment bavoyage, notamment. Donc toza na niveau moko boye, totalaka non, lui ye vraiment akomi na temps oyo ke aintégrer groupe, tozala na ye. Mais parce que omoni, toko recruter 100 musiciens mpo toyeba baqualité ya baprestation na bango, baqualité ya baservice oyo baorendre biso na Wenge. Il faut mwa 45, mwa 15 minutes ya mwa match, abeti dimi, totali ye, est ce que aza valable et tout. C'est comme ça, ça eza ndenge moko kaka nde tomonaka coach Benge Florent, coach na biso ya Vita, ndenge akumbelaka. Ça veut dire kamekaka, mais elakisi te kokoti Vita mpo kopesa mpe mauvais résultat na 15 minutes wana. Batali rendement, non, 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 profil oyo ezosimba te na biso na ndenge Wenge, et puis tu dégages. Tu dégages. Mais toki moreme ya mo boye, mais isi alobi ke efa boma Wenge Musica Maison, mais andako oyo ayebi bien to ayebi kote batiaka basani, kote batiaka balutu, na esika batiaka badraps oyo ezalaka, bapere balalelaka, bapere ya bato ezalaka badraps ya bana, badraps ya bavoisin, bapaya na ya bakolo. Ndako eza ya baparent, barespectaka mingi. Faut aboma vraiment, aboma vraiment Maison Mère, histoire nango etikaka ya kombo. Point de vue oyo ozala nini? Maison Mère mpo ekufa, faut Werrason akufa. C'est une réponse, une petite réponse qui donne plusieurs réponses na baquestion oyo eza multiple. Soki Werrason akufi, motu na ye elali na se, nde Wenge Musica ekufi. Ata ngai Makaba Bikorine naza te, le roi de la forêt akotelema, akozwa bato bakobeta na ye musique moko, parce que avant babiso oyo na babino baolangi, avant bosimba micro, il y a des gens oyo basimba micro, interviewa mpe bamusicien. Et chimiste moko aloba ke rien ne se perd, rien ne se crée, mais tout se transforme. Eloko ya sika na se ya moi eza te. Donc mpo musique ya Wenge ekufa, il faut le roi de la forêt akufa, nde film esili. Ata ye mutu ntango mosusu alobi bongo, ye mpe avant ya Wenge, soki azalaka na ndako, ayeba ndako, akuta mpe baene na ye bazalaka. Donc eloko ya sika ya nango te. Eloko ya sika eza nango te tant que oza chief. Mais tozoka mpe on dirait bozo koyeba korespecte ntango bamisia bazwa na ko Wenge Musica te. Misie moko azalaki, alobi yango, abi le roi de la forêt azali mabe te, mais bino koza bachief système abengaka système rene ya likolo podema mbongo minerval na mbongo ya bana ekoma rene. Faut tia misia na première équipe, il faut alesa yo, talesi kakole to anyungu ekoma bafutaka bambongo. So ete aomata te tant que yo oza chief. Bakize bino yo bachief nyonso bozalaka likolo awa, bakize bino ke mbongo ya minerval efutama awa. Point de vue nekozani par rapport barumeur oyo bato bazobima mabe na nkombo na bino? Bon, Olangi, je crois que batika kosalir image lourd. Ntango bayaki Wenge, toyambaka bango na motema malamu oyo ya biso, toyamba bango. Ntango bazokende, bazala ata reconnaissant na accueil oyo toyambelaka bango mpona kokota na kati ya lopango oyo. Koluka kosalir baninga eza nango ntina te. Yo mbongo kopesa ngai, yo moko nanu omataka bamoto, otambolaka na bavoiture ba 4 personnes na kati, nga na jeep evandi wana. Mbongo no combien na ndako nafutaka? So oye shenga, otali pale, yo moko okama. Bon, mbongo yango yo opesaka nga eza combien? Donc ils arrêtent. Tosola nao déjà makambo oyo toaka na sebondo. Ezoyinda lisusu. Nayebi nga sikoyo nakɔtaka te. Boyebake ntango bolobaka kombo na nga na banet, naza te, natala yango te. Je préfère lire des livres, regarder des documentaires, enrichir mon intelligence que nalanda babobar oyo bolobaka wana, parce que bakisela nga rien du tout. Ebakisela nga rien du tout. Natalaka bino te donc na ba biloko na bino bo publiaka je regarde pas. Je cherche là où il y a l'intelligence. Nakola nango nakoma grand. Tala na sa moyi oyo naye la zamba la Nicodème tala Nico akoti na sa moyi oyo papa bana biso bo totiki ba lifanto toye boulot bon yo yo oyebisa nga ke non oyaka kopesa mbongo ya minerval mpo nga nalia nafuta parler na c'est des conneries. Ekoma koloba mabongo. Hugo s'il te plaît chef à discipline. Hugo boni. Kitoko. Mwa rumeur moko ezotambola ke babi Werra aza mabe te bino bo disciplinaka batu babengaka bino ba chef bokoma misala na podium fafuta madesu ya bana to minerval okoloba nini pona likambo avant mata na podium owumela oyembaka condition ya kaka moko faut yeba répertoire na biso tout et en plus faut yeba ba chorégraphie na biso tout soki ozo tâtonner nango donc obanda kozela Oyo ayebi aza nanu, yo ozo yekola. Yango tolobaka ke eza école de formation. Donc to baozeliso wana eza te ke bouti mikolo oyo euti ocircule nini kera wenge kera yema mabe mpo nini ebanda oyema mabe moto mosusu otie ye wana aobeta nde monoko yoka te otie ye wana torekrute ye otuni nzembo oyebi me otala aobeta monoko ntango oyebisaki yemba yo moko aa nango te Mais lelo oyoki asusu bato bazoloba yango te mpo nini tokomotisa soki oyebi nzembo mata oyemba donc soki oyebi te kende oyekola ntango oyekola okoya koyemba minerval opianga comme nga soki obi minerval fo opesaka nde ntango mosusu mpenza ke jeep ka ba 10 dollars ba 50 dollars ba 100 dollars makasi koto yoka nanu te bambongo wana oyo natangelo te tozalaka nango bango baye kokuta biso na terrain 15 minutes ya match elakisi te kokotisa equipe tozo rode eh. Donc wana bato baoloba bongo monde entier, monde entier toyebi ke bato baobenga bato toza na bango na orchestre si mpe tocible bango bon problème te elobamano ebanda pa kakol te kakol kakol yo nasalaka vie na ye makambo na ye bakar na ye Yo kombe oyo opesa yo esisi nzala. Babi Jenny ofuta yango makasi yango akomi na première Jenny kutu Jenny kutu parmi bato tokitisaka kutu trop zela nanu. Est-ce que omonaka trop na podium? Aza parmi mais pourquoi azoloba te? Bato bazoloba wana bato oyo oyo toorode ntango oyebi nao mingi te baorode yo preuve nini napesa bango exemple ya chinois babengaka ye ayeba oyemba te mais asalaka effort kaka ya ayeba ne kaka nzembo Parce que moto ayebi nzembo na yo moto oyebi nzembo te. Minerval botikaki ye wana. Minerval yango ya pa nani? Madeso bana ba chief. Nayebisa bato to monde entier. Fanatique to monde entier. Distraction te. Biso to na posa kaka souci na biso eza ndenge bolingaka orchestre na bino. Ndenge omoni nde bolingaka orchestre na bino ke ovandi na palo otala miziki ebeta kitoko bato baoyemba kitoko yango wana susi na biso mpo orchestre eza ya biso ntango tozozwa ba nouveau recrit donc fo toluka balanda lokolo biso tozalaka nango ke oyekoli ocomprendre okomi koservir siko biso opesa minerval Ok biso to moi hero tolofanda na se kuna bambiaka likolo otala bango bon donc fo babenga yo mais lelo ekoma nango ya accès tovanda na bato baoyekola discipline eza su bien te eh, yango wana ezongi siko ntango topratike discipline bango mobimisa yango minerval tokeka na discipline omoi moi ezopela te biso tu toza Donc kala te à quand vous tobandi. Vie na nga Rambo sirop na kin. Mami eh, na mwasi na ye eh, mami Mekala. To profiter nango. Osani. Titi quand même faire des millions. Eh, Dada Muzinga. Dada Muzinga zala na biso même moral. Sololaka na biso tika koyokaka. Sololaka na biso pona soko olingaka orchestre na yo. Sololaka na biso. Koyokaka te puis olandaka ba direct tango botalaka tango botalaka ba direct ba nini eteyaka bino ba remarque wana bozwaka yango kaka biso tozozongisa kaka soki bosali biso remarque remarque basala epa bamise bafuta minerval te eyaka kaka pa biso bachef yoka te igo kere eyemba mabe ah, kere eyemba mabe ntango olanda mosi koke ye moto aboma yebi nde nzembo te osale nini kende koyekola ou soit zela na moto ayebi Ozo comprendre? Po tozo rode bango nyonso. Mutu na yembi yoka. Sololaka na ba musiciens na yo. Yoka mutu na solo te ba chef bazo kosa yo. Na bango nyonso mutu ayembi album aza na mutu. Tozo rode bango po toya to présenter bango public. To to présenter bango ezala te ko ah okuta yembi mabe te oh te. Tolinga to préparer équipe moko boye, tant tobimisa yango na miso ya bato. Ozomona na baflash ya bandula na ezosimba mpo na nini? Mpo mosala ezosalama. So mosala ebanda osalama te, nzadi. Mais ntango omoni ke tozobeta, tobeti festival kuna na Kenya, plein danger, spectacle, toke Tanzanie, bomona baimage ti bokomona so fikini dimanche, mpo mosala ezosalama. So mosala ebandaki kosalama te, so ezalaki minerval, kenda ba deuxième équipe wana nde nde bomona nde bango nde baoyemba, mpo bango nde bana susi ya komata nde oyebisa mpena yela no $400. So musique ezalaki minerval, mbele mbilinga mbilinga meli melo. Ntango omona tokopresente, donc natikeli yo na Bikorino Makaba, mais naye kaka natia kaka na martele kaka. Parce que Igor aza chef ya discipline. Yango te ndeti boye, ngai nakweyisaki kaka yanga, nabetaki disciplinaire ke tokutana kaka 12h30. Après 12h30 okota te. Siko bato balibanda na baye 13h, siko so bayebisa zonga, akoloba nini? Mpo na futi minerval te. Oza témoin na biso, omoni bato tu baa na kati te, mais libanda soki na caméra mwa misu bayeka sikoyo. Siko tokotisa bango, omoni te wasiko mosala ekufi. Igosene oui Makaba. Siko pourquoi les gens toujours balingi kaba loba mabeka ya maison, balukaka esika okota? Ouais, parce que babwakaka kaka libanga na mbomo etela. Maison mère eza université. Soki otali na bauniversité, baminerval eza ba $500. Ya ba 800 mpenza. Ailleurs, c'est encore plus. Or na kati ya Congo, Wenge Musique eza grande université. Aussi faut futa minerval, ofuta combien? Donc bazala mpe na respect ya orchestre oyo bango banda koenvie na mosika. Ntango topesi bango mwa chance oyo, okoti mwa moke, otali, olobi ke non, minerval nanani nanana, même Nzambe likolo azomona ke c'est pas juste. Donc olangi mingimingi, toloba na bango te, topesa merci na baya ya mondo, na basabrina Matumona, hein, mama na Steven, na Annette Dinga, hein, mama na Jaiden, ozo comprendre. Donc basere na biso basoutenaka biso. Nabosani te mile na muli ya Paulin Wanga esika azali. Nabosani te Zatara Sele Mangalaba américain. Wana mutu bosololaka na ndenge ya système. Sele Mangalaba, tala olangi yeyo, Gloria olangi yeyo. Donc yo olingai makambo ya boye ti yeyo yeyo, toza na ye, tozosolola nga na ye. Tosolola ndenge olingaki. Donc tozotindela yango mbala moko mpo ozala na bain quoi. Donc merci na ye moko, le roi de la forêt. Honorable. L'honorable, le roi de la forêt, na grâce oyo apesa biso, chance oyo apesa biso to évolue na kati ya société na ye. Mabe na malamu, Nzambe ayebi. Tozokeka malembe malembe. Merci na bato tu balingaka Bikorine Makaba. Merci na yo mpe Gloria Olangi, ndenge obomi matinée na yo, oye awa mpo na se ya moi ya makasi boye, ointerviewe biso. En tout cas, grand merci na yo. Ezalaka ya suka te, mpo oyo oza mwana mpe ya ndako. Merci beaucoup. En tout cas, grand merci. Merci beaucoup, Encore Chief. bisous. Oh, Bon Chief, après-midi. merci pareillement. On est là à la Zamba Playa. Je pense qu'on va avoir encore quelques minutes de gros Wenge Musica Maison to interview. Bon, on se retrouve juste après. C'est parti. Là, je suis avec un aussi de produits de gros Wenge Musica Maison, mais il s'appelle Nicodème Yabadem, hein, Yabadem, c'est americano. Il est là à côté de moi, on va en parler par rapport à la question de Senga Totunaye, la question de Senga traité, on va en parler avec lui par rapport, il y a silence, il y a un moment, on demande pourquoi les gens disent ça, c'est que les gens disent, c'est vrai ou faux. De moi qui est là à côté de moi, on s'est retrouvé ici à la Zamba notre rendez-vous, yango pas respecté yango. Yabadem, Yabadem, bon après-midi. Merci à vous autant, Gloria Olangi. Olangiskin. Voilà, un mot à dire à tes fans, tes vrais, tes fans et des fans des groupes Wenge Musica Maison, mais des fans aussi de Werrason. Ben, ce que je peux dire, d'abord, salut, napesi mbote na bafan tout. Je vous aime énormément. Nde bino mpe bolingo ya ngai. Bafan na biso ya Wenge Musica Maison Mère, bafan na patron na ngai, le roi de la forêt, bafan na ngai ya Nicodème Motolimpo Postura. Vraiment, merci à trop. Merci à trop na basoutien na bino. Na oyo tu bosalaka mpo na biso, bapart na bino boportaka mpo na biso, parce que musique oyo tosalaka, sans bafan, sans un peuple, sans des fanatiques, on est nul. Donc bango nde baza baprêtre, en vrai dire, bango nde baza baprêtre, parce que bango nde bazwaka temps ya kopesa oreille na bango koyoka biso. Donc nape bango bambote. Voilà, il y a Badamo, il y a un moment, les gens déclarent que c'est comme si silence moi, ils en a compte, il y a gros Wenge Musica Maison Mère. Tellement que je suis avec toi, tout sur la silence. Les gens disent que banda botiko koufe, la banda de ta koufaki, ah, banda et après, silence moi écoute, ça base de quoi? Vous serez, vous serez reproché à quelque chose hein, par rapport à on est bobena ni moi Simon ou bien bodo la bateau par l'homme prudent va demande de loin. Non, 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 c'est pas ça. Silence moi écoute, yebi qu'après matanga eluka bato ba apaiser l'esprit na bango. Et même nga moko nano nazalaki affecté à part matanga ya DT, nazalaki éprouvé, na perdaki petit frère, na perdre grand père koko bar na ngai oyo abota mama na nga. Nazalaki na ba période moko ezalaki pas facile pour moi. Na ya orchestre koperdre deux personnes à la fois oyo bazalaki important, ve na biso moni production ADT ya Kimpoi, ba âme na bango reposer en paix, mais c'était pas facile. Après ba temps wana, tozongeli ba activité. Quand on a repris les activités, c'est pour cela on est caméra pour sillonner devant nous, pour tout meka ko solo la peine ba fan, toyoka pe ba souci na bango, toloba pe tokoki koloba mpona, bayoka pe biso mpona bonne marche ya mosala tosalaka. Mosala oyo ekendaka de pair na caméra na micro, à part podium, à part studio, na ndenge ya libanda visibilité tokendaka boye de pair caméra. Gloria Olangi, petit na ngai, Mayele toujours na pointe, toujours na caméra po tomeka kosala audition, to auditionner, tosolola, to tofungola jeu par rapport à le solo quoi. Silence ekozala nango te. Bato bakoloba bango silence, mais silence ekozala te po toyebi ke toa na marché, na marché toa na disque 7 jours dans la semaine, eza album ya patron. To continuer toujours promotion nango et puis toujours préparer bonus oyo ezoya formidable, oyo ezoya. Donc c'est ça quoi. Donc bon, baloba silence toza nango ya nini? Tozo répéter, bato bamona biso na répétition. Trésor Lumière, zamba zamba, baimage elekaka, bato bamona tokosala mosala. Mosala na biso eza koyemba, mosala na biso eza koloba te. Koloba fo totikela bajournaliste, parce qu'il s'agit de parler, tokoloba. Voilà. Il y a Badem, moi nous nous côté dernièrement, je pense que vous avez connecté chaque fois à faire les lots, il y a moi qu'on a biso, vous avez voyager chaque fois naie les lots boutique là mususu moi vide moi côté pour vous voyager qu'on va Nicodème, on voit tout le monde Kakol, tout le monde Sankar, tout le monde ADT, les lots il n'est plus boutique là on connaît voyager à Burkina Faso. Je parle de Burkina Faso, États-Unis, boutique là quoi 3 mois vide moi côté par rapport il y a page wana et il y a qui y a qui m'a c'est d'accord pour la musique à maison, mais tant que mon qui va changer comme moto changer comme soit franc point de vue na ezalaki nde komona bamoki balongoli kombo ya ADT, donc ba fan na bino, parce que nous avons de fans de Nicodème, de fans de Wera, de fans de Maison Mère, il y a la différence, trois fans wana. Tant omona bachande kombo wana, batie kombo mosusu na place que ba fan ba préféré botia kombo ta Mister Live, parce que bozo benge Mister Live, envoyer le message et ça qu'on est comme mama kolongola kombo na kotia mbala moko W toi de la forêt. Bon, et Gloria Olangi, il faut yeba ke Wenge eza société monene, eza na ba structure en place, eza na ba baadministrateur oyo bazali, oyo bazwaka temps ya kovanda, kosolola, koraisonner mpona koappliquer likambo moko boye. Ti omoni changement wana esalamaki ya kombo, eza ke bato bavandaki, basiége, badialogue mpo ekóma bongo. Donc eza hasard te. Donc ti omoni basali bongo, baza bato ya mayele, bayebi le pourquoi basalaki yango. Mais tozongi mwa moke nsima na lokola ezalaki kombo ya pauvre ADT ya Kimpoi, ve oyo mokolo idéologie ya live Mister Live. Bien sûr kombo ekoki koya kochange nango après, mais pour le moment, pour moi, namona ifaki batika yango quand même mpo topansaka na ye, mpo tokanisaka ye. Mais tokanisaka na biso, tokokanisaka na biso toujours ye, parce que aza déjà gravé dans nos cœurs. Donc mais mpo na nga efalaki etikala nanu pour un moment et puis bakoki koya kochange yango après. Mais lokola ke déjà bato basiégeaki, baprésident bafan club et puis na baadministrateur ya orchestre basali ke bachange mpona kopesa yango adjoint na ye, parce que adjoint na ye mpe azalaki, bakoki mpo kotyango nkombo adjoint na ye, mais adjoint na ye mosusu azopese te, ana bakilo te oyo yango na oloba ti comprendre. Oui, ADT eza ADT, comprendre, directeur administratif, directeur technique, comprendre. Donc directeur technique, donc eza kombo ya moto te, eza kombo batiaki déjà, babreuvaki, mais ekomaki elataki ye, elataki ye ndenge elataka bato mosusu mona DG moko boye, ou bien PDG moko boye, yango elataki ye mpe. Donc par là nakolobaki bakoki mpe kotya kombo ye mosusu ya adjoint na ye mpe, parce que adjoint na ye mpe aza moto mpe atravaillera pembeni na le roi de la forêt. Mais ti basonge, bapense ya kotya kombo wana, eza kombo nini? Ww De la forêt. Ok, c'est pas mal, parce que même Yankee, il travaille pour Werrason, azaki image à Werrason. So lelo page wana elati koma Werrason, c'est pas mauvais. C'est pas mauvais, eza nango bien, eza mabe te parce que ye moko le maître oyo biso tout totravaillera mpo na ye. Soki page elati kombo na ye, eza mabe te, c'est pas mabe. Eza mabe te. Je pense que Nicodème apesi point de vue na ye, il n'était pas pour ni contre lobi oyo moto akoka oloba. Nicodème, il y a un moment, toloba vérité, ozwaki ntango na mosusu ya koexprime likambo oyo te. Eza na moto moko boye, je sais pas soki boyebana, bokutana, mais lui, il confirme que te connaît. Boyebana, nga nasolaki na ndenge ya nsima caméra, opesa point de vue na yo. Naza na besoin mpe tosolola yango devant caméra ya Badem. Tu connais un certain monsieur JF Fonge? Oh. Et puis l'artiste musicien de groupe Quartier Latin. Eh, si si, aza camarade ya grand frère na ngai, azalaka na Bruxelles. Nayebi ye na nsima ya grand frère na ngai. Oyebi ye? Nayebi ye, nayebi ye, nayebi ye na Déjà nsima. Bosolola? Si si, nayebi ye, nayebi ye. Ozo reconnaître que un jour bokutani na ye na Chetemba, ntango ozalaka musicien ya ex musicien ya Frère Richard de Poule, ye mpe azalaki na ngambo. Déjà bokutana na Chetemba, bosolola, ozo reconnaître yango? Tokutana na Chetemba, tosolola comme quoi? Ayebisa? Bokutani, bosolola. Ayebisi nga te, selon bamisi asali ke bosolola. Tosolola neti nini? So bokutana ko sokuta mponga na pose question. Nazoyeba su te parce que depuis nalongwa na ex orchestre ti lelo, ça date de longtemps. Et puis makambo ya mile neti ya boîte, nabosana yango facilement. Makambo ezalaka très important nde na captaka, neti bamakambo ya badivers, tout ça, j'oublie ça facilement. Bokutanaka tana, bokutani na balabala, bokutana? Peut-être tokozala nde ye alobi, peut-être tokozala tokutana, mais moi, ngai na mémoire na nga, nazoyeba lisusu te. Mais nayebi aza camarade ya grand frère na ngai Fredi Kabijokam, aza mpe musicien, azalaka na Bruxelles. Bango na bango babeta musique na Bruxelles, ocomprendre. Aza, aza grand frère ya kama ya, aza camarade ya grand frère na ngai Fredi. Boyebani vraiment bien? Toyebani na nsima grand frère na ngai. Bosolola? Yazaka na Bruxelles, oui, si, yaka na Bruxelles. Kala, l'époque autant osala baorchestre na ye, azokoya Kinshasa, tozosolola un peu moke. Donc voilà, mais tokota na mozindo ya lisolo te ke tosolola bamakambo ezaki, makambo ezaki ya mosusu sérieux mpona sérieux mpona nga. Non, c'est juste un grand frère na petit frère. Ah, bonjour à petit, ndeni ya ndula yango, osala yango kitoko, c'est bien, courage, bien, bunda kaka, tout ça, c'est ça, baencouragement bongo. Mais tozwa te kosolola bamakambo mosusu te ke neti todialogue sur sujet oyo, likambo moko bo tozwa temps, non, pas encore. Je pense que Nicodème, oza motu nga nakutanaki na yo na matanga ya ndeko na yo, na flashe koka likambo yango, répondre nga no répondre lelo. Obika bokutana, mais ozoyeba lisusu mpe te. Est ce que déjà bosolola na ye ke bokutani, bopesani mbote, yo oyebisa ke oye mobimba te, efali oyeba oloba lelo mwa bongo te? Ngai nayebisa nani? Chef Fonge. Nayebisa ye mobimba te, mobimba te na ndeni? On dirait il n'est pas spirituel. Oh, aye mobimba te. On dirait il n'est pas spirituel, selon de to comprendre sujet. Yebisanga mpena kulutu lokwa ye boye, ngai nakoyebisa mamba bongo. Kulutu lokwa ve na ngai, ozotanga nkombo wana, ngai nakoyebisa makambo ya bongo na ve na ngai Chef Ifonge, ngai nabanda koyebisa ye makambo ke aye mobimba te, faka ya boye, ngai je pense pas, nayebi te, nandimi te. Tu penses pas que yo ntango ozokola, tu sais déjà arrivé bakanga yo ndoki? Nani wana? Yo. Eh, ça c'est fait, ngai bakanga nga ndoki? Ntango ozokola na quartier na yo, okola esika obotama, bakanisela ota mabe te ke ndoki? Kasi zo miko okende sillonne na quartier na ngai, baquartier na ngai mpasi na kola ya leki etambola, otuna bango baquestion olopose nga ke tuna na quartier na ngai eza wana. Bato babengaki yo te papa, makambo Chef Fonge alobi sur yo? Non, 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 ka yo oza moto aprene ngango. Bato bilo mosusu, bato batala, bamona ngo maboke ngaliema, moto azosala ni théâtre, bato bazoseka, c'est ça, comprendre. Mais lo mosusu bato bazwa yango osi biloko to bato basala, bato bavanda mpona kotala yango. Ya na bato mosusu bavandi boye, atala eloko mabi, mais moto oyo akomi moto ya théâtre to ndeni. Bato mosusu wana mosusu avandi liboso ya caméra boye, aloba makambo po asekisa nde bato. Ebi poto mpe mwa stress eyalaka yango mpe boye, so mpe moto azangi eloko kosala, fokoma nde oloba n'importe quoi po asekisa mpe bato, eyeke na mwa cadre ya galerie quoi. Donc voilà quoi, c'est ça quoi, oyo nga nakoloba yango wana. Bon, makambo wana bato babenganga te, yoka moto informant nga, parce que so ezalaki ke eza mpena makambo ya solo, même grand frère na ngai yanga abenganga, wa camarade na ye, comprendre. Même bafamille na nga bana poto banga babenganga, même nga moko ninga nozala miso temps banga batindela nga miso ata lien yaki na natala yango. Donc totika bato basala ba moto asala, totika moto asala makambo nde azomonela. Bato mosusu okoluka te oya ne mosusu banda kocontredire bamakambo ye azosala. Donc totika asala, eza bavision na ye, azozwa, asala makambo bavision na ye nde azozwa. Asala bavision na ndenge ozwa. Nicodème, les gens disent que charge ozomema, oza mwana moke. Oyebi age na nga? Te na sens nini Nicodème oza quand même na 40 ans totika no makambo ngolo bana. 40 ans te mais naleki age oyo Jésus asala makambo. Oleki déjà 33 ans. Comprendre? Naleki age oyo Jésus asala makambo na mwa moke. Voilà. Akufa na 33 ans. Voilà naleki siko age ya Jésus. Oleki age. OK. Charge oyo mema na ndenge spirituel to ma charge ya wenge ya bakisi nyonso wenge ke comme na mapoka na yo. Oyebi Gloria Olangi na biso eloko moko. Bato na libanda bakoki kotala biso boye na miso mibale, baomona biso na miso mibale. Mais ntango mosusu kati ya cuisine interne bazoyeba te. O comprendre? Euh, mosala ya musique eza mosala moko boye, faut ozala na concentration na makambo tout. Ezala spirituel, ezala physiquement, ezala moralement, il faut ozala faut ozala kozala kozala mpena prudent ya bamakambo wana. Euh, awa eza place ya mosala. Soki lelo oyo par exemple naozwa temps ya koassume bamakambo mosusu na mouvement nao travailler parce que eza cope na nga, cope na nga eza ndule, cope na nga eza ndule na mosala na nga musique nasalaka, nakolinga te na bango nalobaka yango plusieurs fois, nakolinga te nazalaka lake. Faut nazala la tête, être la tête pour devenir la tête. Nzambe amatisaka bato, Nzambe moto apesaka succès, Nzambe moto afungolaka baporte na travail na yo, na mosala na yo, na suire motoki na yo, c'est ça que tu vas gagner ta vie. On comprend, Gloria? Donc les gens batika biso d'autres, batika nga na travailler nde baomona yango na travailler. Épanouissement moninga, évolution moninga ekozala sujet ya mokili mpona bato te, ou bien bato bakomisa yango ke omoni te nde aza wana ke bapesi ye charge, ye moto asimbi so bakisi ya bato to bawenge. Qui vous a dit ke na wenge awa na nde tovanda na bato baka na bakisi? Parce que ntango moko na moko aza ayaka ayebisaka bato ke Gloire Olangi nga na na kisi. Chacun de nous auti na famille na ye biologique, aye awa mpona kosala mosala, kosala mosala awa. Motu na motu na ndenge na ye, motu na motu na Nzambe nasambelelaka. Nga na na Nzambe na nga nasambelaka, songolo mpe na Nzambe nasambelaka. So Nzambe nga nasambelaka, le bon Dieu oyo acréé nga na yo, oyo apesa nga souffle de vie, mokolo oxygène oso akangi sikoyo nga no tokei. Comprendre? Oyo ngai nasambelaka, natiaka makambo na ngai na maboko ya Nzambe po ekei toujours liboso. Les gens, bato oyo balingaka biso, oyo bapesaka biso chance, et puis koyebaki na cope oyo eza nde bato bapesaka biso chance, hein? Atoki ekota ndako ya nganga mokuse ndeni oluki pentacle, so bato bapesi bango chance te, ozwango te, ozwango te. So bato baaccepte na bango yo te, bato babona bango koyoka yo. Gloria, atoki esala kibondoki ya ndenge nini, bato bayoko te. Mais soki bato balingi yo, bato baa na affection mpo na yo, baa na amour na yo, balingi mosala osalaka mpo basoutenir yo, mpo bamatisa yo okende likolo, eza te fo simba kisi, eza kaka Nzambe. Neti babiso, neti ngai frère na nde navandi awa, nayebaka kotambola na garçon moko ya bagalon te. Nabaka na mokili, fo otosa bamibeko, baloi ya mokili ezali mpo omona mpe bonheur, omona mpe sengo. Euh, par là na question na olobi, nakoki mpe koloba mwa bongo, nafungola mwa ouverture bongo bato bacomprendre. Oui, eza société, société moto na moto alukaka ke balinga ye, balinga ye na façon na ye. Bato mosusu bato badwau baali, bato batambolaka na bajean baali, bato baa na bapentacle baali, bato mpe babolaka mabolongo na se, basambelaka mpe basimbaka chapelet ya Ma Maria bazali. Alors nous, nous tozosala mosala, biso tozosala mosala na biso. euh, balaison di bato makambo bato bazokanisela biso eza vraiment yango te. Bapesa biso nde chance na musique, bapesa biso chance na musique, bapesa Nicodème confiance pembeni na le roi de la forêt, a travailler dur, akoma mpe grand na boulot oyo, parce que cope mosusu eza te. Nabandi cope yango mpe lelo te, nabandi yango na age ya moke. Lelo mpe naleki age ya Jésus oyo asala bamakambo. Donc cela veut dire que eza métier, eza don. Naza passionné ya art ya musique, donc nakokende yango jusqu'à la fin, jusque mokolo Nzambe akotia zolo na nga likolo nde nakotika ndole. Alors lokola toza na kati ya monde ya musique yango, tokosalaka mama musique nde elingaka. Oyo bato bakoma kobanga yo ya moto monde ya mabenga nese naza émission ya Nicodème asinga, ah, akoma leader awenge nga olobi mo pwani abomona te ke Nicodème akoma ongenga na problème koka bato ebele nga. Oh, abi pourquoi yo mo remarquer te soki wenge so bate batelema ngo ke Nicodème akoma lowa après wera, tu vois, Nicodème akote nga bino bamisi ezebela bino. Gloria, tala makambo na misu kaka, totala makambo misu mibale te. Kete yanga mona makambo oyo Jeff Fongi alobaki, nasangisi yango na ye na pose question wana. Yo mo remarquer te ke Nicodème sala différence, Nicodème oyo azalaki avant na lelo, omonaka te kokomona mwa biloko mo bata oza na nkisi te, mais mwa eloko babenga ngo na lingala mpifo, okomona eloko moko boye, tu vois que quand tu rentres quelque part, Nicodème akoti, remarque yango te moko. Eza ba biloko moko na remarque yango, mais ezalaka biloko moko boye Nzambe apesa yango na n'importe qui te. Kozala na aura wana, na puissance wana ya ke présence na so otelemi ezala remarquable, eza mpena likabo, eza likabo yango. Omoni eloko yango, bato mosusu bakenda koluka yango na bandako ya milili. Aye, avandi boye, aye place moko, bato batali ye mpena normal. Donc okoti no mpena oza, mais bato bamona normal. Mais mosusu, moto mosusu akoti boye, ngombi, bato mitu eningani, bato bakoma otalatala: "Ah, yaya oyo seke mambo balobaka ezala ya solo." Senga mpe fonaki oluka mambikudi, okeluka mambikudi, bobebisi bachance ya vie na pour rien. Gloria Olangi, ndeko wana ayebisaki yo makambo wana ke Nicodème akoma kongala loleka bato tu. Kongala ya problème te, bateka mafuta na bacosmétique to bamafuta eyali mafuta lelo kuta ekoma ebele na bacosmétique tout. Naza artiste, faut na se faire voir, faut na se faire vendre, na miteka, faut na miteka. Komiteka wana, tomitekaka ndeni? Kasi na badesign, na bastyle wana, na baprésence misala. Napekisi moninga te ya misala, napekisi moninga mpe ta ngenga. Musique ekoma mpasi, Nicodème, omona lelo musicien. Pena ndule eza pasi, ndule Pasi momona yo. Te, musique ezala pasi depuis musique ebanda. Facilité mpona kala ezalaki mona ke mwana misi bato bana bavoiture, totala baewenge kala mwa bavoiture abe banini, mais lelo mwa bamisi bakoma makomo. Mona Nicodème so alati, tu sens que c'est pas comme un musicien. Nicodème, il s'habille comme un Américain, habille comme Américain mpe alato na nzoto. Nicodème, tota voiture otambola nango, on dirait député, on dirait ministre. Mais quand on dit que voyage ya poto eza te, Nicodème etasi to akendaka o boye, Nicodème akendaka bafrance. Tu trouves pas que la différence, bato bango banga mpe par rapport yango? Ta voiture otamba, tofilma ngo libanda, mwa voiture wana na so te na parking awenge awa po ya wera yo ya yo moto eleki. Tika amer nange vanda, eza ya kara baaméricain, kasi bobengaka américain ti. Moteka eza charge carburant. Naza biso consommation eza wana. Sikoyo soli otondi te, soki ozalaka na baprof Boni Mokadi te, bamaître Auguste Mokadi, batete ndai maboko banki motema ya mama Rachel Futa, soki ozalaka na baprêtre te lokola bamao tondele, un pharmacien bio lokola baprêtre oyo tozomona, batrésor mamengi, homme d'affaires intelligent naa na ceinture, naa na bato basoutenir, bato balingaka nga nake liboso, oyo balingaka mpena nake liboso baza. Gloria, ndule ndule oma mpasi nde olobi. Musique ezala mpasi depuis musique ezala. Nga nayeba kala, à l'époque, na orchestre moko ya Papi Chimanga. Oyebi Papi Chimanga? Nayebi ye, Papi Chimanga. Nga na bamasa nanga baequaliser, napesi mbote ekwali ekwali, akomani mwana mwana poto ko akomani jika. Tobeta ndule mo na quartier, na quartier 1 na masi, na quartier 1 na Kinzinga. Drummer to animateur? Animateur chanteur, animateur chanteur. Tobwaka nga na ekwali, tobeta ndule mo na masi na Kinzinga, na kermesse mo Kinzinga, na quartier 1. Tovida ndule do olangi, tovida ndule ba 1 heure comme ça, ba 1 heure du matin. Tobetaka lever les rideaux, eka orchestre mwa gaillard ebeta biso toye, tobeta lever les rideaux ba 1 heure comme ça, 1 heure, 2 heures du matin. Tobeta pied de quartier 1 ti kauka. Ozoke banzela nini? Prince, prince na biso, boulevard Lumumba, boulevard Lumumba, boulevard Lumumba. Ebele ebota masolo. Na biso mopiku. Yo na equalité. Nazo biso toa mpena mopiku, mopiku mpena, bayaya basoliste, baguitariste, bani bayaya. Leader amati na carne. Leader asake na ye, leader asake ti, leader asake. Eza kala, eza ya makambo lelo te, eza makambo ya kala. Nakozala naki mwa moke wana, nano na secondaire, nano na secondaire, naki na humanité, naki na humanité, nakombine nchiki na musique mpe na kala. Gloire ya musique ezala mpasi depuis. Sikoyo bagalère wana eza kutu bagalère kaka totangaka kaka, eza kutu ebele mosuku nakobetelo te, eza ebele ya ebele bagalère wana. Ntango sikoyo Nzambe azomona ozomipesa na eloko yango kaka mpo ya nini te, asola tozala na mwa standing mo ya mwa bien. Nakoloba bien te, so na bi bien na koexagérer, natia ata mwa bien, parce que nauti na kopa yango loin. Kolinga omoni eza teke bapekisi bato mosusu bapeye bakar likambo mpo ozala nango, fo olinga yango nano. So olingaka propriété, ozala soin. So olingaka mwa t-shirt, mwa Nike boye, mwa basket alinzaka, mwa fermé boye, mwa rai boye, so olingaka yango, banozala nango, banozala propre. So olingaka car, oluka car. Likambo mosusu ezaki fo olinga yango. Bato mosusu mosusu balingaka na bango yango te, bato mosusu mosusu balingaka bango bacar te. Bakar te, ndeni akoka nde tasomba car lokwa ya yo. Nayebisanga ero cabriolet na pointe, Benz amer. Etombako mpe ke vo amisa mosusu ezalaka boye, tokenda bongo. Obeke masolo bafrontime esila kala. Nayebaka toki émission mo na Canal Kine, obetolaka bakala Canal Kine epa nani, Virginie Manganga à l'époque, quartier la te uta poto wana na orchestre nini ntango mosusu naa na je na orchestre ya Ferre Gola, je crois peut-être. Toye miso na canal ki na mona animateur mo baya na tanga komona etaye pena na car na yaki na Opel Tigra. Aye pena te na tanga komona. Aye pena nyatelanga pena frein. Kra bouge aningisi nga. Aningisa chebe yo. Kemba yo. Tanga kombo. Affrontement ndule à l'époque kala ezalaka mais lelo ezalaka su te pani osa affrontement nani eza na ba musiciens tout babeta na ba orchestre mosusu baka na ba carte ba leader mosusu kuva cho bazaka na ba carte na ba leader mosusu batambolaka na ba na ba yango mpe mikolo ya kao pa bimisi mpe ki ya, ya jaune moto nyonso alati jaune azobula donc soki olati jaune keba ozobula olangi bamakambo oyo ngai mpena personnellement na ndenge na ngai niko na ngai olobela yango te namona yango kaka vanité de vanité eza na baaccessoire ekoma mpe na nzela oleka omoni mpe ya po tomonaka bamisa wenge ma oleka moninga makolo yaya te mate tokutana na zamba Yo kosala yango te omema otema po omema. Nga pena ngai vraiment surtout ke beta conseil neti na place ya musika. Ba place ya musika na ba milieu public na na car na ngate na na ba voiture te pona oboya sabotage. Po une fois na kenda na car tant na na Mercedes na mona na ngo nde conseil na ya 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 champagne ya couleur ya champagne euh, ya beige. Eh nakenda tokenda concert mo mwa place mo nakenda na car wana mais faut mona bêtise basalanga na car jomo pena azwa CT azwi pena clou akoma pena betise na coffre car akoma pena bakombo ba betise wana ya gaya oyo tolingaka te tala sabotage na suka nango bazwi pena libanga bakitisa pena na glace ya nsima tia pena trace neti baconcert ya baplein air ya bavip na nanga na bakara nanga ya baplein air nabengaka alo voya bekobe oza wapi kotelanga chobobo chobobo ekoti na melami na chobobo tokende ndule sans trace comprendre Ngai e arriva na ba concert ebele namemi mpe baya tokei ntango mosusu mpe natie kar na ngai nasona na kar mosusu mosusu kar mosusu eya na ceinture oyo mosusu bato bimaka bo kar mosusu eya na ba full boss eh, bachoke kelende ba fabrice chango ba maître louraji ba deva la mente ceinture emise bango kar moko baa nango omona so tokei ndule soki mosusu baya mosusu bacollègue mosusu wana moyen de transport te mpona longoleka place wana ye mosusu akóma na coin moko mpo azwa transport à l'aise ça se fait esalamaka nango pourquoi osombisa motu carburant motema mabe bongo ya nini mpo na nini te parce que nayebi vie na ye te ntango mosusu lobi tokutana na coin moko bakosunga nga mpe tosalaka bamakambo mpo tosunganaka kaka na mokili gloria olangi tokosalaka makambo te osalaka kaka mpo na yo alors lelo tozobota toza mpe na bafamille to na bandeko il faut osalaka bien mpo lobi okuna kozala te babienfait wana Ata na mutu osala osalela mutu mwa ayebi yo te retour ekoyela pe pa bana na batu mosusu baosalela bango. Voilà, il y a Badem bien parlé, il y a Badem, tellement que le barabie, on profite pour te poser cette question. Il y a Badem, yo ozalaka na wenge, il y a tant vraiment bota nde wa mwana zuze mabota mangulu mais okoli pe na wenge po okomi kotambola vraiment okuta ye batu batu mosusu bakei otikali ozaka na wenge. Nikodem to ba likambo oyo ozo tia nyungu ndungu etambola monde entier. Soki eza yango obika eza yango likambo ya mbongo ya Minerval. Mbongo ya minerval ya wenge po moto ayemba na premier pe afuta mbongo ya minerval ezalaka ya soki ezalaka ba rumeur balobaka parce que ya de gens tes frères oyo bazalaki awa bozalaka na bango mpe esika moko na jet set baye mpe awa bakuta bauti kokende babeta lisolo ya mi o fo futa minerval fo boye quand on voit de musicien na première équipe bafutaka minerval est ce que Nicodème deuxième ekomela oke kakol asenga mbongo ya minerval oyo toza ka ba rumeur toza kobebisa ka personne ta mosusu eza yango bini deja mpe ekomelangaki avant nasala test par exemple yo yosala transfert hein? Toyeba soki osala transfert à partir ya question oyo que musicien aye po amata première équipe ayemba esika moko de roi de la forêt azali il faut afuta mbongo ya minerva eza vrai to faux oyo toza kaka ba rumeur toza kaka sabotage par kombo ya moto. Gloria omoni wenge eza société ya gaillard eza na patron ya orchestre azali le roi de la forêt aza na façon ya ba musicien oyo ye alingaka tobosana yango te façon ya ba musicien oyo alingaka musicien oyo alingaka musicien bazalaka nde ba façon eh, nayebi te Wana faut ozwa micro tuna patron. Aza na façon ya ba musiciens oyo ye alingaka oyo bakosala na kati ya orchestre, na kati ya société na ye. Moto mosusu okoya oza no grand chanteur oyemba ozwi misolo ozolia micro na minu. Olia lisangu. Eh mais oyeba oso oza ba critères ya loi de la forêt te bosana. Bosana pena. Mais eh. ozaka na wenge. Yoka na na sisa na ya par question na bosana pona oya place oyo wana donc bosana. Donc nakoloba eza nini? So moni chanteur moko ya wenge et après alongwe akomi obeta lisolo ya minerval seke aza na ba critères ya wenge te de dm so bazwaki ye aza na motema dokodoko akoma lokola basongolo bazali ntango mosusu aza na esprit aza na motema ya patience te basio na orchestre lelo lobi maboma so na podium bando oyemba ata kutu lesala yango na société yango fo batidi yo peti biso bato neti lelo ya repetition mardi batidi yo bando tala capacité po ba premier jour omona moto ayembi makasi ayembi mpena danger epate public awa na ye soki aepate public siko intégration na ye hein a comprendre terrain. A comprendre Wenge. Peut-être style ya musique oyo awuteli na orchestre auti songolo na ya Wenge, peut-être ekendaka eza de pair te. Il faut sikoyo s'adapter na style. Biloko to wana ekontaka, ça joue, ezo compter. So ntango omoni ofandi, oyeba oye jour oyemba premier jour, osala te, sato babetela. Siko ntango ofandi, barépétition, bacoulisse bo po okota na jeu, ointégrer système ya Wenge, ozokoka te, ozokoka te. Kovanda, ozovanda wana, oyo olongwa, okoki ozwi caméra na micro, okomi ke ah, bafutaka to baminerval. Non, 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 c'est du n'importe quoi. Musique nde omona bafuta minerval wana. Soki ozofuta minerval, seke oza omiyebi te. Yokomela te. Chez qui? Chez qui? Kakol. Non, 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 faut bato baarrêter kosalir Kakol. Faut bato baarrêter kosalir Kakol. Kakol, bato basalira, baosalire trop. Eza nde bacapacité bamusicien bazoya wana ezoconcorde te na mambo le roi de la forêt azolinga comprendre. Kakol aza simple musicien, aza chef d'orchestre, mais un simple musicien. Eya na patron ya orchestre oyo aza altiaka, oyo alobaka o a eleki. Comprendre, Papi Kakol aza chef na biso, aza chef d'orchestre, mais aza simple musicien. Ya na droit ya koloba te ke yo avant oyemba, faut pesa mbongo. Non, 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 bato baosalir Papi Kakol pour rien. Comprendre? Donc eloko nango oloba par là, baya ya bandeko na biso oyo bazozwa bata na bango, soki ozangi ata makambo koloba na caméra, luka ata banda yemba, sala ata biyemba yemba, obanda kosalir image ya orchestre mpo oyo oyaki, okoki kointégrer na système ya Wenge te. Olongwe, okongo olobaki système ya minerval. Non, minerval akofuta minerval pana nini? Po esani minerval yango combien opia oyo esisa mpasa motu? Ata biso to toyo oluka yo, oye pa na yo, oye oti pa na yo, oyo oluka vino na Wenge, na Wenge oluka vi na yo. Soki obanda ozwa mbongo na yo, banda opesa, opesa nani? Ata to oyo oluka vi na yo, oye sika. Ntango oye sika, fo kozwa temps osambela Nzambe, le roi amona yo, parce que faut osambela mpe bamona yo. Soki oye na babututu no na bampoka na makasi, bamona yo te. Sikoyo faute nini? Aki la faute? Yo osala nini mpo koma esika wana? Nayebisa yo, nasala eloko te, na force eloko te. Eza nga destin ya Nzambe, le chemin polele, mwana Nzambe polele polele, eza destin. Mutu nalobaki ngai Wenge na ya preuve ane, ntango nalongwa na ex orchestre nazalaka ese, oyoka ngai nalongwa, navandi un mois, 2 mois na palais Gloria. Nalongwa lelo, lobi na ye Wenge. Comprendre? Nalongwa lelo, lobi na ye Wenge, parce que namonaki vision na ngai eza kotina ngai na Wenge, parce que nasala bagrand makambo na Wenge. Comprendre? Yango lelo navandi, nasala eloko te, na se concentra, na se concentra, naluka nayeba tactique ya jour na ye na lupango. Lupango nde nakoti boye, le roi de la forêt alingaka nini, bamusicien bazaka bana style nini. Nakoti na tele bango kwaya, nayibi bango makolo, nakoti na siami, navandi. Olobaki oza moto bamoto, oyibi bato makolo. Kasi koyiba makolo na otala ti koyiba makolo na otala na otala, nayibi makolo. So oza kidiba, bayiba batanga nde toyaka na podium ma nde tolaka. Soki nakidiba, bakoyibanga mpe makolo. Onimi, bayibi yo kiliba. Voilà, na sens wana. Donc koyiba tiki yo kiliba, na sens wana koloba Gloria Olangi. Banoko oyo omoni balongwa Wenge, bazwi bacaméra na bango, bazoloba ke Wenge faut minerval. Bango nde baza bacompétent. Baloba yango. Baza bacompétent. Nga nakoteli mutu te, parce que na arrivelanga te, non mpe nayoka te, non mpe namona te place moto apesa mbongo, parce que naa na kata g naa na système ya g naa nanga chef te, na simple musicien comme tous les musiciens, mais naza na kati ya g. So moto akopesa mbongo, oyo moto akopesa nini, naomona te, mais natikala komona te, natikala mpe koyoka te. Donc cela veut dire eza bamensonge, eza bamensonge. Balukaka kosalir papa na Shilo, batika kosalir ye, aza mpe motu. Basokisi zokisi mpe bapota mwa trop. Nazo défendre ye te, mais naoloba ce qui est normal. Bosokisi zokisi mpe bapota mwa trop. Kutu fallait kutu koremercier na encadrement, baremercier peut-être nde encadraka biso na absence mosusu ya patron, nde encadra biso. Aza un bon chef, ayebi koencadrer. Comprendre? Donc c'est ça. Voilà, quoi. Un bon chef ayebi koencadrer. Rumeur mozo tambola awa le 20, le 20 octobre, je pense que ça peut message yango te to confirme yango, le 20 octobre awa. Caleb Lola, Caleb Lola puissance ONG Mwakano, yoka Gloria Olangi abi rumeur. Rumeur yango le 20 octobre awa boza na musique ekendaka mona barumeur na kati musique. Tokendaka po tozwa information de source de ce que toza na kati ya maison mère a na kati ya basamba tongo ba information, parce que tu es parmi l'un de produits de groupe Wenge Musica Maison Mère, que le 20 a boza na Zénith de Paris, vrai ou faux? Nga nazwi confirmation wana te, nakotya mai na monoko te. Namonaki Golf Kizola na bapage ya ba WhatsApp, tout ça, tout ça, apubliaki mwa message mwa bon, mais nasisaki kotanga yango te, nasisaki kotanga yango te, mais nakozwa confirmation. So nazwi confirmation, ezali eloko moko ya bien. Tomonana mpe kala na bafane na biso ya mikili, kokutana na salle mythique. Koya kopresente bango ba biloko tout tosali na absence na bango, ba flèche ngeta, 7 jours de la semaine, ba donc to représenter bango, c'est pas mal, ezala pena grand plaisir pona biso quoi. Grand plaisir ya Canada pesa ka ba rumeur États-Unis. États-Unis eza pena assu. Yango pena eza assu. Yango pena donc nakoloba ke orchestre mobimba nde bokendaka. Orchestre te, orchestre mobimba mbala oyo tokende voyage privé te. Sûr que bazonga po ozonga. Mbala oyo tokende voyage privé te. Po liboso ezalaka ba voyage privé ya le roi de la forêt. Sikoyo tokende voyage ya orchestre. Bakozonga. Nayebi te, yo fuki tuna bango, tuna bango mikoso bazonga. Yo ozongaka sikoyo. Kati ya la molai, bon nayebi te. Voilà, tokomi na suka, tozalaka na besoin opesa bandeko na yo conseil. Conseil kaka, on n'a pas besoin que nini opesa bango conseil. Oyo tobengi ndeko na nkombo ya ndeko na yo Bercy Mwana, ndeko na nkombo ya Ris Matadie, ndeko na yo Shikito mpe lelo tozoyeba te soki balongoli na quartier da te to ye moko alongwe. Conseil nakopesa bango bandeko na yo wana, parce que bozwi temps ya kovanda esika moko, yo ozwi temps ovanda na Bercy na kati ya Jet Set, okutani biso na Maison Mère, ozwi temps ya kovanda na Shikito na kati ya Jet Set, Matadi aussi na Jet Set. Conseil nakopesa bandeko na yo wana oyo lelo Matadi osala carrière na ye, Shikito mpe toyoki pesa na rumeur soit sa carrière na ye, Bercy Mwana aujourd'hui na groupe ya Héritier Wata, conseil nini okopesa bango kaka na mokuse mpo baza bandeko na mibali? Baba noko balingaka age, ça bango bien, balingaka age, donc voilà, balingaka age, chemin eza molai, balingaka age, batambola na droiture na respect oyo esengaka makambo ezala omona Nzambe akofungola mwa baporte quoi, donc voilà. Nous sommes arrivés à la fin, moi, à dire à tes fans, tes vrais, nous sommes je bien dit, de fans de Wenge Musica Maison Mère, de fans de Nicodème, de fans de Werrason. Oza source atterrissable, chemin ya bomengo, bilei na ngai ya nkafu nkafu, après ya manger esengaka mai ya komela, servir nga mai na ngai ya komela, mpo nazala active na mboka protéine. Eloko nakoloba, bambote na ba vrai vrai bafan na biso ya Wenge, batutu napesi bino bambote, bo continuer toujours na soutenir biso na mosala tozosala, métier moko noble, métier moko pas facile, métier moko eza na bangomba liboso ya carrière musicale, eyala mpena na baflago, bamontagne, bangomba. Alors mpona obtenir, mpona kokoma koleka bangomba wana, c'est avec vous les fans, bafan, bavrai fan oyo balingaka biso Wenge Musica Maison Mère, oyo balingaka nga Nicodème, bosoutenir kaka biso. Donc mbote na aigle numéro 1 ne aigle norvégien Kaba Betoko, aigle 1, bambote na yo. Mbote na Alex Mbwini Galba Pele wetumba na ngwaka, nabosani te, nazomona na Panama wana, Patrick de Panama, napesi yo bambote, le Bruxellois. Mbote ebele na Orsili Malenga, mbote ebele na Caleb la puissance, et puis na remercier Romain Moukadi, Aristote Benga, natangi déjà bato baza ebele oyo basoutenir biso. Nazomona Clet Kabe ya Corino, plus important que le coton, Tete Ndai Maboko Banki, motema ya mama Rachel Futa, et puis Maoto Ndele le pharmacien bio, Trésor Mamengi, Masananga JJ Alvino ya Palais, napesi ye bambote, et puis JJ Phantom, et puis nabosani te ceinture moko ezalaka na Panama wana oyo balaka, tobengaka moziki ya batantine sans complexe. Et puis nazomona Paolo Safo tour d'avance côté ya Angola, nazomona Elvis Maele Manda Chouva, comptoir de diamant Ali Bomaye, retour en force, Elvis Maele Manda Chouva, bambote na yo. Masa nanga Marco Tinishi, Marco Tinishi kuna mosika na Kolwezi, yo yebika ndenge ezalaka. Marco Tinishi, soutenir pote na yo. Donc vraiment, Gloire Olangi, na remercier yo. Merci. Na remercier mpe libota mobimba, famille mobimba, ata bamatanga tolekaki, toyaki ensemble. Et puis na mokili, soki omoni zoba yo oleka na TV azoloba bozoba, alors tokolokele mpe zoba po arépondre ye. Bocomprendre dégâts mitu na bino place ezokoma. Zoba barépondaka ye kaka na buzoba. Donc soki zoba osali buzoba, tokoyo répondre mpe na buzoba. Alors silence. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. C'était là, il y a Badem, il y a Badem, Nicodème, et l'artiste Mission de Wenge Musica Maison Mère. Minge elo mona yamba mikolo ya susenyokolaki nga minge. Lelo aya lisusu na ko jouer na ye lokola mpuku na territoire nyewe. Oza excellent Blaise Matuidi international atongaki yo na TV5 source nyokolaki nga mingi. Lelo aya lisusu na ko jouer jouer lokola mpuku na territoire nyewe. Merci beaucoup Adam, nous sommes arrivés à la fin, je dis merci tonton Lusanga. Bosono bwaka eh. Tonton Lusanga, tonton Lusanga, géant garçon, mobali ya molayi na kati ya USA. Hein, tonton Lusanga bango nde bakondima yo. Parce que yo oza molobeli puis oza remplaçant valable et puis oza oza ko représenter Wenge Musica Maison Mère na USA. Yo nde tonton Lusanga président Pichu Mbongo yo yebi swa bango ndenge ezalaka kaka futur honorable. Euh, et puis nabosani ko soulever eloko moko omoni lelo bato balobaki le roi de la forêt aki na députation tout ça tout ça bani comprendre. Non, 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 les rois, ça fait plusieurs années azalaka déjà molobeli ya peuple, azalaka présent mpona kolobela peuple, alobelaka bango libanda. Yango lelo atali peuple wana, batindi babi non, le roi oassistaka biso, bafemme seules, baveuve, les enfants de la rue, basinistré, bato baza na baproblème, le roi de la forêt assistaka bango. Trois fois ambassadeur de la paix, ambassadeur de bonne volonté, ambassadeur de croix rouge. Peuple wana oyo tu basalaki bapesa ye batitre wana, batindi ye na parlement kino olobela bango. Deux fois akota, deux fois national na province. Nyonso tu fo bapesa ye parce que ya aobeta, ya azala lauréat. So na ba 100, c'est trop dur, yokobeta ata 200 pour abeta badon bapoint, bapoint ezala mpena likolo. Alors yango esala te ke oya affecté Wenge Musique ya Maison Mère. Le roi lui restera toujours un musicien, un chanteur, patron ya musique, ya patron ya orchestre Wenge Musique ya Maison Mère, parce que musique eza passion na ye, yango esala ye azala. Mais lokola bato oyo yaki na koaider, kosunga, tout ça, batindi na parlement, on n'a pas le choix, akelobela biso. Merci beaucoup, Yamouli Mouché, je te salue, Jojo Ngonda. Merci à toi, Gauthier. Jojo Ngonda, Jojo Ngonda, Imene, Gauthier Mascotte, Mobali ya Kitoko, Mino Tonton, Yawili Moucheni, Koda Mboka, ndenge ezalaka kaka, donc merci. Merci beaucoup, Maman Mini Nzemba, tous, Pépé, désolé, mon agence privée. Merci à Maël derrière la caméra. Merci à Malolo Lorissa congolaise. Merci à Yale Dynamo, Fabrice Nseka, le boss américain. Merci aussi. Allez, c'est comment c'est Nicodème. Merci. Merci à Noël Okito, Noël Okito, merci à yo, mais Noël Okito, sponsor officiel, merci à Le Bon Jackson Banoka, merci à tout les garçons, bah, vrai nyonso ya biso, ba soutenir biso, moi je vous aime tellement trop. Maman Sidejima, pardon. DJ Elvino, je te salue. Maman, Sylvie Mampata, merci à toi. Merci aussi à Fabrice Maestro Métis Noir. Félicitations pour le concert. Nayo. Vraiment, l'artiste est vraiment, ou la crise que tu vraiment, au Bouki, en gros, vraiment, Wenge Musique à Maison Mère. Félicitations à toi. On a vu ce que tu as fait. J'ai vu même tes enfants, moi, en haut sur le podium. Je me suis dit, waouh, l'artiste a fait vraiment de Wenge Musique à Maison Mère. Je dis merci, ma belle. Oh, Ozangi. Merci bato nyonso balingaka biso, bato nyonso bazalaka vrai ya groupe Wenge Musique Maison. Moi je vous aime. Jeunesse Mbesi, je te salue. Basoda na ngai nyonso ya poto, la diva congolaise, la Zaza, Christelle Kabia Mobutu, boza teme ebele, Nadine Mbombo, tout le vrai de Mboyo, tout le vrai de Glolang oyo basoutenaka biso, le chancelier de Werrason, de fidèle de Werrason, les amis de Werrason, le Nzoi, je vous salue. Bato tout balingaka biso, moi je vous aime. Merci aussi à Yale Dynamo, merci bato tout basoutenaka biso, moi je vous aime. Mais sans oublier Maël, pardon, zana boka deux personnes vraiment. Son aboki bonté Jojo Ngonda aussi qui la ngai pa après de 2 jours voilà. A insister vraiment. Eh, il va vous allez vraiment na sisi quoi, na sisi, na sisi. Jojo Ngonda aesenga vraiment, c'est obligé na tanga bakombo na bango. Aimé Monia, ndeko ya Constantin Monia, la taille commerciale. Aimé Monia, ndeko Constantin Monia, la taille commerciale de la part de ya, il y a la taille avantageuse, il y a Jojo Ngonda Imen. Merci à vous, on se retrouve prochainement, bye bye. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie, restaurant L'Orangerie, kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala, suka na elengi. Basuki wana te, olingi kolia. kolia bio? Yaka mbangu na restaurant L'Orangerie na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo? Nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, mpo nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuni nga adresse? Eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Ebongo chaque samedi, la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site F moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kianda Nkala, twende!